Mais vieux Goza, babenga kayo savon congolais na misala minene ozo sala. Spécialité na yo nini tant que savon congolais. Kombo ya sava. Esa teke bantu mwindu patu basi no manga yango tie. Nga bapoko nga mingi na bamuke. Makambeza laki nambanza ngungu ne sika na bandela classe. Yo ozo traiter maladie nini parce que ba image na yotambo li partout à travers le monde na 4 coins du monde ba bengaka tous les jours ou ba osunda ba kisi na yo même ba mindele ba ondimi ba kisi na yo mais ce que to lingi to eba ba maladie nini oyo vieux Goza za ko traiter bakisi yanga ndenge esalemaka esa bandani teke nazwa produit ya bapays mosusu te produit pire congolais otango bankoko bazalaki ndenge nenu baye te mais bazalaki mala bazala mpe kobela mais soki abeli bazalaki kosetraite na baproduit bapiloko oyo ya biso mbokwa. Koffi Olomide, l'homme de 37 ans de succès, le Dobolo King, encore et toujours. Bonjour à tous nos amis qui nous suivent de partout à travers le monde. C'est un grand plaisir pour nous de vous retrouver encore dans le cadre de votre émission Réalité Plus, là où nous traitons de sujets liés au vécu quotidien des Congolais en général et de Kinois en particulier. Nous sommes venus ici à Selimba voir un savant congolais. Il faut qu'on se le dise parce que c'est vrai. Il faut qu'il y a tant au monde à traverser. Il y a beaucoup de gens et belé. Mais bakufi lelo à cause ya Covid-19 ebele pe bakufi na maladie mususu mais za na batu oyo nzamba pesi bango bazana ba millions te bazana ba milliards te mais à travers sagesse na bango à travers intelligence oyo nzamba pesi bango ba ko bikisa de mieux de personnes. Alors autre ko luke awa lelo c'est un savant congolais botuna mutuna pourquoi ba obenga savant boko découvrir ensemble la biso comme on l'a Papa Goza aza on équipe naé vieux Goza, Mbote. Boni, santé ça bien? Madame. Alors, d'abord, Babenga Kayo, vieux Goza, pour Nanine. Babenga Kanga, vieux Goza, Kombo, Bapesanga Yango na ranke, na balabala Oswe, na direction et na stade ya Tata Raphaël, pour na Fwanda Kakuna, pour na Makambunanga, Nazako Yamba Vieux. Ba garçon, ba fille, ba maman, na masolo oyo ya baposa na bango na santé na kodia na komela yoso basa kotia résultat na conclusion. Ayango wana baye ko sirinomenga vieux Goza quartier. Nga kombo na pota mandeto honoré. Malombwa seti andongo. Wala botami na mbanza ngungwa na botama na mbanza nsungi nord na nzela oyo ekendeke na zongo bifikasion eza na nkisi mpo ya kolongo na prince ya Kideyo Matadi na komi na nkisi nde na Kisantu nde ozwi bifikasion oke na nzela oyo ekendeke na zongo okosala 9 km okomi epai eza groupement pai na botama na mbanza nsungi nord mais mboka oyo ya mama nanga nde na kititi na mbanza ngungu. Très bien. Alors, je crois que Bozou a précision par rapport ici à vieux Goza botama. Mais vieux Goza, babenga kayo savant congolais na misala minene ozo sala.
spécialité na yo nini tant que savon congolais. Kombo ya sava. Esa teke bantu mwindu pati basinomanga yango tie. Nga bapokolanga mingi na bamupe. Makambo ezalaki na mbanza ngungu nesika na bandela classe. Mais mokolo ya liboso nga na koti na classe tofandi boye na baba sikoyo. Maître alingi abanda kote maître kombo ne Lutumba Camille. Kombo ya yeba sa ko bengela ya fie maître Deka. Après alingi abanda kote ngana dali. Oyo to fanda kina yeba mokolo liboso wana to yeba na kikutu ba kombo te piso bana class. Mais oto fanda ki ba moko. Alobi maître oto fandi na ya adali na ye. Maître alobi la musaye banda mutinga. Maître tangu apandika kotenga na dali liso. Orkesa na yeli nzambe. Sikoyo makamu maître aza kotenga na zo lota ngona ndo. Tangu maître asirisi koteya. Maître alongwe kuna na tableau ayeti epa ingana fana. Alobi eyo mwana. Banda mutinga. Nasalaki baboko na fane na ngapo. Na zo tala. Yo mwana yo oye kosala nini awo na classe. Baningano baye na classe baza yoka makambo ngana ya kote eyo dadi makambo ngana te soko ya nulango te na pesa piniso mine ngana zo tala yoka sima nango na mona kaka lokola ba siminga na loboko ba tombo linga na tele lokola ba siminga na mokongo ba tindika na bandiko kende tina tableau. Namona babalo linga boy natali epai bango basali. Nsima nango. Natala lokola basiminga na monoko. Na yanoli makambo nyote maître Camille ateya ki ata point ezanga kite ta virgule ezanga kite. Bakamwe. Mwana oyo. Mwana moment. Nsima nango. Mokolo lipoto wa. Mokolo ya mibale to ya na classe ndenge moko. Ya misatu ndenge moko, ya mine ndenge moko, ya mitano ndenge moko, ya motuba ndenge oya sambo maître abanga lopite mwana akopenda mindondo akeko yebisango na père supérieur comme ne Louis Philippard Ugwalo wana tambeli nazanenu mwana damba witambo tsimanango père supérieur mwana aza kuna na classe nanga aza koopere sokola epai lokola miracle ndenge ni ke ngati yangu naza kuti halali me soki nasilisi kote bodamusi ye ntango bokotuna ye akoyanula makambo nyonso ngana te c'est vrai aza kolala solo to aza kozala mpenza na pongo nepo kende ozwa ye yaka na ye awa na biro maître aye kozwanga toke na biro ezalaki okiti ya pere na kati mesa kuna bakiti mibale oyo azali koyambela bapaya alobi bofwanda tofwanda atalinga banda motuti makolo atali tomonaka aseki ntango aseki liloba liboso ebimaki na monoko ya pere Louis Philippard yango maître Camille yo tangi mingi oza diplômé na Tumba na mission Tumba kasi ozoyeba makambo eza na mwana ebo batangi te bakoyeba nini aye kolanda maître Camille nzambe azali soki apesi bino likapu ye alingi biloko nyonso akela asalisaka mpe yango kasi soki apesi bino likapu na epai na bino soki bobebisa yango abotolaka soki abotolaki opesa mosika bino akamati punition aremplace bino aye kolanda boye maître Camille yo neno omati na camion te maître Camille arépondre boye te Camille eloko esalisaka biso ebikisaka biso ata olingi okende mosika soki omati na camion okoma moto ata olingi omema biloko oyo okomema na motu te Camille akomema biloko na yo okomi alobi te oyo asala camion adécouvrir camion mundele to mwindu maître Camille arépondre alobi te mundele eske esalisaka bato mwindu te ke esalisaka biso nyonso bayingi mindele tututu
alobite bon siko maître Camille nakoyebisa mwana oyo apportama les célèbres savants antiquité génie homme de science chercheur général akozouer parole na domaine nyonso ya monde oyo eza komonda mais namoni ke bino bayindu bokobebisa kadi kambo zambi akosiki mais biso bamupe banda lelo biso bato bamupe bisa bato tukosoutenir tekobotola ye ngande bapokolanga mingi na bamu yango nde mpe batambusa na monde entier na bapays ebele bapays nini na bapays nini avant toleka na eloko mosusu yango wana bamindele bamupe bameminga ti baallemagne ti bafrance ti banini tututu bamupe. Très bien. Alors, je crois qu'il y a une précision. Boyoki vieux Gossi bah PSRE comme il y a savant congolais. Alors, par rapport il y a maintenant tant que chercheur, Biloro Nino Sali déjà tant que chercheur depuis que bandit activité na autant que chercheur. Il s'est surtout Biloro Nathalie, Nathalie na préfet d'invention. Oh, il a soin à l'État na période oh il y a nani il y a ministre Bayona. Asalaki ministre de recherche scientifique qui par le comité la ministre de justice tango na swaki prévoir ba proposaki fond pour ba pesanga monter resalema hein mais esika ba mité mais c'est pas yona na ministère ya justice sikoyo oya remplacer ki wana mbongo wana atetourne omoni ndenge makambo monter ya ki reta ti sikoyo mais ye bakena koloba proverbe moko badobaka yango na kikongo tina mangala ti mabiro boyo bazana kingo mayaka to basheni ya kodata esalaka ti bazana bakingo te mayaka na basheni ya oro ya diama ya ezali mais yango dikambo moko yo soki tangu mais c'est pas yo na salaki soki ezalaka ti sikoyo nde Congo oyo nde esi ekomi pays moko bien développé. Très bien. Alors vieux Goza lokola mikolo eloko ozotungisa bato ebele na monde eza makambo ya santé tolingi d'abord toyeba malade nini parce que voilà ezalaki par rapport à monteur bien que Bayonne ezalaki ministre de la recherche scientifique à l'époque où andimaki abimisa misolo mais badétournaki tant ba changer poste mais lelo tout son na ndenge ya lelo yo ozo traiter malade nini parce que ba image na temboli partout à travers le monde na 4 coins du monde ba bengaka tous les jours o ba osumba ba kisina yo même ba mindele ba ondimi ba kisina yo mais ce que to lingi to eba malade nini oyo vieux Goza za ko traiter et puis on traiter on a ba kisini yebisa biso to eba bakisi yanga ndenge esalemaka esa banani teke nazwa produit ya bapays mosusu te produit pire congolais otango bankoko bazalaki mindele nenu baye te mais bazalaki mara bazali mpe kobela mais soki abeli bazali kosetraite na baproduit babiloko oyo ya biso mbokwa mpo nzambe akela mokili pai ne pai atia biloko ya kolia atia biloko ya komela atia biloko ya kolata atia biloko ya sante nde yango wana nga bakisi nanga nazwaka nani te nazwaka baproduit ya bapays mosusu te mais ya pays na biso mpo nayebi te baproduit oyo ya biso eza très puissant wana ozwaka na zamba na zamba na sobe na bamai na bavale nde esika nazwaka biloko ntango ozwi yango eza mpo bikisa bamaladi nini yebisa biso na mpo bato bayeba bakisi oyo yanga eza kobikisa badiabete baprostate bachose batuberculose bacancer batension bamaladi ya ndeke bamaladi ya pongi aide mémoire nayokaka aide mémoire eza mpona bato ya liboma bato ya perte mémoire bakomaki zobazoba yango wana ebongo basi oyo babotaka te bahemoroïde parce que ezodérange mpe bato ebele bato bana baproblème ya kobota bamakambo wana tu osalisaka yango mpe basi
kisi wana oyo ebotisaka pasi kombo nango vitatrice. Mais kisi wana emelaka mibali te eza hapana. Ezali ya bana mibali oyo ebotisaka bango bapengaka bango force masculine. Ok. Wana ya basi mibali kaka. Oyo ya basi vitatrice. Donc soka za na problème ko bota soka meli yango mwana koya. Ana zopo na tonda na bakoko o batila zopo tisa bazo pesa pe bakombo na bana nanga makambesa. Mais yo sala vaccin moko banda kala. Vaccin wana etretaka nini pour balobe bomaka na poison. Vaccin wana yipsa biso d'abord. Vaccin yo. Vaccin na koko lo ba vérité na plus court. Ata corona. Virus na vaccin wana ako combattre yango poma kamwe ya solo wana eko ba ko combattre yango facilement po ko nani vaccin makamwe salaka ozana maladie contagieuse ozana maladie incurable ozana maladie vénérienne ozana maladie mais avant on va traiter mais pas on met la vaccin wana mais on neutraliser microbe ya nani wana ya maladie wana otango ko danga traitement obikina osala ngo sikona nini osala ka vaccin wana leloko nini matière nini osala ka vaccin wana ubanda ngo banda kala o wana banda traitement yango wana mutu nga na traiter kapo mutu soki na sali examen esidi sikoyo namoni maladi oyo eza na nzoto na ye découvrir maladi nyonso eza na nzoto na ye esima nango secrétaire na dicté secrétaire bakisi oyo akobika nango mutu wana apesima nango secrétaire aza koma moko nga nazotanga kombo aza koma nsima nango soki esili ale secrétaire apesi ye vaccin oyo ezali soki mutu ameli yango omona pa mosusu 2 jours 3 jours azokoka kobima te donc ebukaka nzoto makasi kosekana te ata oza na poison na nzoto na yo soki omeli vaccin kombo nango mpenza oyo ekoma vaccin mais kombo nango eza na kombo nango ya mboka mponga makambo na nga nyonso nasalaka na langue étranger te makambo na nga nasalaka na français te français eza langue congolais te nasalaka na anglais te anglais eza congo nani langue ya congo te nasalaka yango na lingala na kikongo wana nde balangi na biso bapays nyonso le pays d'Europe pays d'Asie pays d'Amérique basalaka makambo na bango nyonso na monoko ya mboka na bango pourquoi ya eloko nyonso mutu nyonso eza na monoko ya mboka na ye yango wana nga nasalaka bakisi na nga nalukaka baproduit étranger te mais sikoyo nakomi combine na baaméricain makambo eza koleka sikoyo baaméricain babenga bato baza bazwaka bakisi na nga na pays na Europe na Amérique na Asie na Afrique sikoyo boyo na Amérique bo bazwa kozwa bakisi oya maladie incurable nsima nango babiki na vaccin na yo voilà mais kombo ya mboka wana olobi kombo nango ya mboka eye te ebungi bandungu wana kikongo bimbandungu na français vaccin. Alors, vieux goza batu mususu balobi neti yo ozana bakisi. Comment est-ce que ozana Kinshasa oteka bakisi na ba mindele ba komi ko welelango. Ti ba américain ba ndimi ba soutenir yo na bakisi oza ko sa et puis na vaccin. Et comment que ndenge ni ko mati et pas ba américain ba ndima yo pe ba ndima kisi na yo. Eza kisi ya bokoko kuna ya mbanza ngungu to eza ka mayele wana nzamba pesi yo. mayele oyo nga naza de célèbre sava makambo na nga biloko na nga nyonso nadécouvraka yango mosusu na ndoto mosusu na vision omona saa na poandi ta na telemi ta naza kolia ta naza kotolola namonaka sensation eye na nzoto ebandi to na makolo to na motu nsima nango namona epai ya limoni elongi lokola biloko edekane piu piu na esika bamonde ezali moko kaka te monde présent biso bato toza na nzoto omonaka eza ndako ya bomoi na molimo eza na mopepe
molimo ebimaka omona na twangu wana soki namoni biso wana molimo ebimi ekena monde mosusu monde eza boya biso toza na monde présent bo toza na ndako ya nzoto bo basi bakufi balongwe na bamilimo elongwe na ndako oyo ya nzoto bapengaka yango monde passé bo bakoya kokota na banzoto monde futur na osea mpe monde moko eza kuna kombo nango melanon dianton mutu moko abima kuna ayaki kobima epai ya mwanda na banana oyo azalaka kuna me oyokaka hotel mangrove oyo eza na mwanda etali elembo ya bamindele batiya po bayebi ke wana eza direction ya kokende na melanon dianton ikitina batiela hotel eza révélation mais sikoyo vie goza bakisi na wana ndenge ozosala bato baosomba ngo eza kaka bacongolais baafricain to eza na bamindele siko osaka ndeni mpo ekende tie epa bamindele basomba yango mpe bandima yango na ndenge ozotekela bango wana makambo elekaki na États-Unis bato oyo na baafricain te poso bato basala te kobengisa yango siko baza kozwa nani na conclusion te na bakisi oyo ya kuna bayoki sango na baradio balitu babandi kobenga kisi oyo ebandi kokende kuna babandi koaplike yango babiki sikoyo etango baza kokende osalisa examen final na bahôpital na balaboratoire bamoni ke maladi oyo esili mais comment c'est possible maladi oyo biso tolembisaka kaka kolembisa tifo totia yo régime sikoyo régime ezaka te totikala su na régime te mpona ye atretaka ndenge wana sikoyo ata mutu atikali tapo mwafikisi te okisi wano te mwanda mundamu ya miketika bopesa biso yango bakambati bake kotrete yango na 5 laboratoire ya bauniversité na États-Unis batémoigne sikoyo makambo ezali awa kisi oyo ya biso na basali boy basengi kisi ya bato mitano bato ya diabete bato ya prostate bato ya chose ya cancer totinda kyako bahôpital kuna badocteur bato basengaka bahôpital baaméricain voilà siko kisi wana eke tango eke kuna batesi yango lisusu banani nani bamaladi batesi yango bamoni ke ok nsima na yango bato oyo bapesaki bapesi na africain ya maladi kuna moko asiatique moko européen moko baaméricain 2 na 5 nani kilo wana nsima na bango nyonso mpe babiki simone makambo ezali awa basengi ke poso na poso natindaka bakisi oyo ekokota kuna na bahôpital ya États-Unis ngalobi poso na poso mosala wana nakokoka eleki monene toyokana na sanza me tosi toyokani na sanza oyo esi ekendeki soko oke kotuna na poste na badal bakoyebisa oke kisi ya solo ekendeki aprende sanza na sanza kisi ebanda kokende oyo etandami awa esi ekomi mpe kuna kisi yango basi bazwi yango basi bazwi kisi yango deja kuna bato basi bazwi kisi oyo banani babiki ok alors tokotala yango parce qu'il faut topesa précision ya baolanda biso donc vie goza bozomona c'est un savant napesa bino précision baémission ebele tosala bolandaka na internet okotya kuna baaméricain ndenge auti koloba wana bandimi ere bacongolais boya korêve na moto nzambe apesi bino un savant boya korêve un savant na selembao mais mundele baaméricain bacomprendre bandimi kofinanse ye et puis bakisi eza kolongwa awa po ekende kuna na bopito parce que bateste na bauniversité na bango bamoni ke eza vraiment bavrai kisi oyo eza kobikisa bato eza bacalmant te eza bakisi moko naturel yango bandimi basoutenir ye po tu totambolaka pamba te mais avant que tozongela vie goza totana bakisi yango à travers secrétaire na ye et puis tokozonga po bomona mpe moto akende na kobuka bakisi kuna oyo azwaka bakisi
na banzete kuna na zaba bazamba et puis ayaka nango vegoza tozongela yo totalement bakisi. Alors secrétaire, d'abord mbote osali mbula boni na vegoza otoke ba 5 ans déjà na vegoza. Alors secret na bino ya travail zanini yo tant que secrétaire? Bon, secret ça ko respecter musala norme musala na ko respecter malade, to respecter malade biso que ça malade valeur. Siko batkisi ndenge bo traitara ndenge bo traitara ngo tie comme consommable na bato bosaka ndenge ni yebisa biso non parce que tie longa Kinshasa et kende ti kuna bisike kende la reza facile te. Bon, contact malade ne to zulaka malade so contact na biso abengaka to solo na ye soit atindi famille aye to solo na bango to contact to tuni ye ndenge ni nazo yoka ko dévoiler ndenge nazo yoka bon to yoki to notifier pour ça kaye malade ne tout histoire enregistrer to enregistrer na registre na biso to puis diagnostic na ye et puis to yebise kisi oyo il faut essayer pour la santé na ye. Après ça to yebise montant yende otina mbongo soit tini mbongo to sali proposition oti ya kotindile kisi misusu ba sepela biso de la charge ya kotindela ye biso na to yokani to tindile kisi misusu famille aye ko récupérer misusu ye moko alongwe kuna aye awa azuba kisi na ye azongi na yango kisi ezate soko ye kaka pana biso onga nazo bela boto tekilo kisi non ele kala ande ngona biso soko ye to bandaka viko to fasa l'examen so ça l'examen on ni soko découvrir pana yo to ko notifier na cahier et pour expliquer yo ndenge nini malade ne salaka après les explications to noter na cahier et puis premier kisi to pesi yo vaccin so ça c'est place pour ton vaccin même kisi roye lo kuna premier kisi ko meleza vaccin mais la mara ndenge moko te na batu nyonso na batu o baza makasi baza septembre ils a un peu moi ma pasité bazo ba mela vaccin sec donc amela lutu moko na batu o baza que tension akomi na faiblesse problème mo motema problème o eza que moi inquiétude des ali azo vaccin to diluer rango to sangisa on a vitamine na biso to na vitamine to sangisa so sangisa ngana amela so sec et comme diluer et puis on mela on bala mota on mela 3 fois vaccin ezalaka soko meli yango mukolo ya liboso yami balé il faut mela après 14 jours on meli lisusu après 14 jours on meli on soko mela 3 fois c'est que aujourd'hui on kill complet le soko aujourd'hui on meli manko ils ont une dose de la mouton on meli sec on mela 3 fois on meli lelo après 14 jours on meli après 14 jours on meli mouton aussi dilué on mela pendant 3 jours on meli lelo lobi on a kuna après 14 jours azongeli lisusu donc ceux qui 3 jours et les vaccin 4e jour 5e jour bandis ko bakisi oyo oza nango to expliquer kisi nengo mela kisi za terre mela na ba gobelin na ba verre na ba ni non kisi on attend notice on dit que nous un cuillère à café un cuillère à café un cuillère à soupe un cuillère à soupe au sangisi au meli dès qu'on meli on meli vitamine de oyozo mela le temps que ozo mela yo nem to répéter ce rapport que non depuis na ba no mela kisi voilà maintenant comment je suis en train d'évoluer que non depuis la ba na kisi nazolala nazolia nazosala boy OK biso toujours kawana et puis tu évoluer petit à petit nous évoluer kisi aussi en sorte ah tel yo ki na ki boy il y a certains qui on mela on sur tout peut-être qu'on continue à 2-3 kisi mais c'est façon de évoluer pendant que on mela kisi nzolo kozate et qui les ate to se ko pe lo ko yela biso et là et lo pour la santé mélange pesate na ba kisi mso mindele mélange na kisi mundele zate ero mela kisi na biso ya mundele otiki kisi no so ba même diabète au kata ba insuline au kata ba comprimé au kati donc ozo mela obiso surtout na cas diabète et l'autre mona mutu bandi traitement diabète pa na biso sucre komata to ya sucre komata makasi ya komata mena komata wana ba symptômes o ezalaka soko za na kisi na biso sucre mataka ya kosala ba crise ya kosala ba ni ezalate donc on remarque on kaka soki okena kotalisa glycémie na o mona ke sucre matma na nzoto boye en tout cas yo mo milobela ko kama oyebela on kuna mais na nzoto no boye eloko moko ko tungisa o faible non oza makasi fo ko lia ko suba ponya en tout cas yo mo oyeba vraiment que no kisi na omela pour na nzoto na zo ramener quelque chose mais siko soki moto azali banda beti bata France Belgique États-Unis ba olanda biso siko na bata Hollande aza kuna musika moya ya sur place ça l'examen ezate abengi abike non ngala na maladie bona na posa kisi siko na kawa na bosaka ndenge ni na kawa na to solo la biso na ye to sa diagnostic par téléphone ye akobenga biso to tie ben libre ve goza po ayoka bien ye ata ya no like no tala na yoka il y a certaines questions au ve goza atuna ye
est-ce que nzoto boyo kaka est-ce que boyo kaka est-ce que boyo kaka yende kolo nzoto ska uyanula ke non papa na yo kaka boye na yo kaka boye sala kanga de wana sko eko sunga ye à partir de en tout cas on va collectionner il faut à ça la pour et puis ça va saler si tu as ce rapport que non via conclure et si l'idée tu soumettre un traitement. Ok, avant que tout soit fait papi ou à kenda na kacha zamba viegoza question moko yelinga bamiba les belé ba comme appel na la faiblesse sexuelle ne balobaka. Est-ce que wana pe surtout na batapo to belé ba zela nini wana baza le lango ko de ça ko kende pe ils ont soigné bango pe et puis makamoto ezongi normal makambo eza boye mwana mobali soki batetareza osalema lisusu te akomi impuissant mais soki batetareza kosalema nango na kati na nzoto na ye eloko eza koderange eza kobeba eza kobeba akomi faiblesse sexuelle après nsima nango bakisi ezali nawe eza kotraite baimpuissant nawe eza kotraite faiblesse sexuelle kombo nango force masculine bongo infection pe yango pe bakisi yango pe ezali nyonso tu ezali en tout cas bakisi na biso eza nzete ya kotokisa te totokisaka banzoto te totiaka bitila te tokataka mutu nzoloko te totondolaka mpe bandoki te toza banganga te toza mpe baprofete te kasi biso toza basava makambo na biso tozwaka ngo na badécouvert ata bakisi tala oyo kuna nde ye moto aza nani laboratoire ok tous voyez non parce que c'est une gâteau avec ba préva la pouille. Alors monsieur Papi d'abord tu peux sur mot awa pembe na savon vie goza yo sarani aza la bon tenga mna ba kisi ba produit nyonso que so ba pe ba produit na bazamba ngamna kenda be akulungongo besingombe bamboka nyonso ekotaka pona kosoma ba produit ngamna kendaka sani so ba kisi ngamna sala ngo ba produit nini yo okenda kosoma na kulungo parce que quand tu bien ya ba nzete okenda kosoma ba produit nini bon ba nzete bien somba ka so expliquer ba tuba ko yiba ngoti ba tuma yebite inda soma ba nzete belé ya ba kisa ba diabète ya prostate ya cardiaque ya hémorroïde ya tension parce que maladie bato kobota nyonso yango nakende somo fo baba mbali kozanga force matini so nakende somo siko ba mélange wana vie goza mtapesa ba directif to ezaka bino moko bo apesi kaka bino luka banzete oyo boye nango osaka nene bon ngasi Alexandre ija depuis na banda bo mwa mkia zola azotesanga tsa sala azotala nazomona azotuna pe ba question Alexandre ija eza côté dose sina yebi dia ba dose nyonso ici Alexandre dia ba dose kusaba dosage nyonso na yebi siku kuna na tuna katumisaka isute aussi Alexandre dia nyonso apa nanga to ba kisi wana so muta meli deux fois te biso to lo ba atende bango mo wazo mela kisi bango mo wazo sentir bazo pesa pesa sango. Ok, merci beaucoup. Il s'est comment non? Comment on a papi ndeto? Moi on a vu goza suka. Ok. Gars laboratoire, moi on a vu goza suka, papi ndeto. Ok, merci beaucoup. Alors, c'est il y a tout à l'heure ici, c'est-à-dire on peut battre ici. On peut aller dans le cas bidon maï. Expliquez-moi ça non. Tout que les scos moko bakisi au mona. Et elle va combo tout bana d'abord où ils kissini. Comment on va dire force masculine, c'est une pas pour les hommes. Pour les bas de force l'amour. Pour les bas de zaka. Oyo to ça bana poto balinga malem. Donc oya mibali ko ndeza bata mutana problème ya kobota soka meli. Oui, ozo bon c'est qui mobile nyonso yango. Le mobile oso ajon yene mutawa bisa biso que non. Depuis na mela cha mbona boye na zongi fuma ne na zalaka. OK. Ya mibali. Il y a mis balai, tu as un diabète. Tu as un deuxième type de diabète. Tu as deux diabètes. Ok. Tu as un deuxième type de diabète. Donc, tu as un diabète tout l'omba. Tu l'omba, tu as un point. Pour ça, on a un alors, si on a un diabète, mais tu as un qui chose que tu as une guérison. Il y a un diabète, tu as un besoin de donc, il y a aussi un million aussi ça diabète. Qu'on ramène vraiment donc, c'est la glycémie normale. Donc, diabète, on a un problème. Très bien, il y a mis ça.
ami ça a tout ça vitamine complet autre lobaki tout ça vitamine abiso ils ont nzete ils ont reçu les nzete mais il y a vitamine donc on va se remélier en morphologiquement ba to ba moni mais la vitamine au mona ke o yef manzoto et puis lié ça kamakasi ba to ba ke perte appétit à partir de vitamine ba lié kamakasi ils ont vitamine donc comme ça les vitamines so vitamine yango mais on vitamine C vitamine il y a combler ça vitamine complet ils ont que vitamine na mo zangi yef ça na mio sur la vitamine tika longola chapeau pour mona ngamo vitamine ta matama na ne komi et grâce à vitamine pour na damarali c'est qui était pour la vitamine à vieux goza des fois go tout hein André Ndiaye rappelle la caméra mais la raya yango tu continuer ah ouais tout ça na kimanungi oyo ils a kisi ils a antibiotique même à casse non pour la mine OK ba to balela la mine donc hier azo banda par mine et puis a quitté na tige digestif et puis a quitté na estomac donc asunga makasi pour la mine très bien donc na batanini kasha na bitu donc tige digestif no tibeza na problème tige digestif yenda sunga sikoyo na nyoso wana na corona parce que on peut la tige digestif oui corona to yebisa bino to expliquer place wana oui mais yepa a important na yo importance na oui oyo donc corona maladie moké obanga no kutute oyo to na premier type de diabète donc on a na diabète tout lomba auto suka na diabète donc so un diabétique par la biso il faut o wana aza obligé ko mela o pas obligé ko mela donc er to mela tous les deux a yenem to a oyeba ndeni ni e ko betele ndem to ko benga biso ya ko loba mingi zate donc diabète yango très bien alors tu continuer o landezani on a kama song oui to na kama song eza mi balé oyo eza ya ko pakola donc na ba ko bazana ba douleur nzoto bazana kama songa ko pakula o kama songa oyo so ba sala on Netflix donc ya on ba sala la plus pour commencer donc n'importe quelle douleur so na nzoto nzoto e ko sunga makasi na libumute na longité mais na place no oyo na mukuwa na poitrine na makolo na maboko na bani sine to continuer la ba biso to continuer la ba to rhumatisme bani donc oyo vraiment pour na bango eza bien fait oyo sikoyo oyo eza ko pakola alors ya mibale na eza oyo sikoyo ya komela oyo eza kan kama songo ya komela lisusu donc oyo eza ka ko oyo ba pakola ka oyo ya komela sikoyo donc tout ça na mibale donc kama songo ya komela na ya ko pakola très bien oyo landi tout ça na kengola oyo yango sakani ye azo sunga bato ba prostate ba diabétique or le quoi système moko to le système urinaire mutu e bouchaka ça la problème yene mta débouchaka donc erzo oza la diabétique oza la nini o il faut mela on se comme tout ça kanisaka yetu mta na prostate ayi besoin to ko ba pese qui ça dit ba combien diabète a réclamer te dans diabète te ils ont un traitement oza pas la biso donc soit comme qui se ba le pourquoi a combien yenda ça na ba hernie ye asunga makasi kingola asunga makasi ma hernie OK to yena vanza za antibiotique ba si ba problème makila pour azanti makila donc antibiotique ya makasi vraiment pour makila pour renforcer makila ye alande la makila makasi to yena antimicrobe comme le mot le dit c'est antimicrobe donc ye pana microbe na nini ye azala makasi oh kuna fox hein te on a eza qui sa prostate la solution pour ta prostate la solution à ta prostate ta prostate ne to sale bon solution mususu yi awa après ba on to esko na kunti ya kutungula donc kunti eza pire oh na bato ya prostate azana kunti na ye azana kunti na ye azana prostate azana kengola na azana diabète na ye en tout cas masuba wana soki kaleka kako azo kanini te na ebité donc ko sunga ye makasi très bien alors tout on a au fond c'est-à-dire les belé faut dire que baki c'est belé hein pour c'est surtout mais il faut dire que baki ce bon monde na bidon bota est-ce qu'on ne komaka parce que awa tout tambola pas maté bota est-ce qu'on ne ba produit komaka la qualité pour que et qui des États-Unis et qui en France et qui en Belgique et qui en Hollande et qui en pays belé Afrique n'engé qui n'ara pour ba mela bota siko yango bano expliquer des choses bon ne ba mona ina bidon ko na siko po e ya pa na yo malade ba tinde là 5 litres te ba tinde ba gamme ko yela boye to ça na vaccin ouais vaccin oyo soki ekomeli yo oyo eza sec donné ezomona eza sec soki ezali dilué telonga to matsango awa soki ekomeli yo mpona komela kaka lutu moko incuira suku soki na mwana bakotala age tokokende soit na cuire a café
soit tokiti na bamatanga bagutele bagut batangeli yo sala gut na omeli soki esengi bamélange nde place wana tokotya vitamine. Vitamine oyo tosangisaka vitamine na biso moko vitamine na biso yeyo yango vitamine na bino bosala yango na base ani nzete eza nzete vitamine complet yango yeyo. Alors so bakomeli wana bakomeli yo soki kisi elingoya mpa na yo ndenge okomela mpa na eza nde milangi oyo okomona étiquette oyo okomona bouteille oyo donc soki omona étiquette nini te yebaka okokotama biso oyo bango eza étiquette na yebi ndenge ezalaka oyo namona étiquette wana okoki kotuna ekoki kozala totindi étiquette eza te soki omoni totie sparadrap yeba mpe eza biso mais ya mingi nango étiquette fe ezala na kati étiquette okomona DKNN wana nde siko komo ya maison elakisi nini DKLN vieux goza expliquer bino bien eza sikoyo wana nde wana caché sikoyo ya maison ya vieux goza sikoyo DKNN donc kisi eyelaka boye siko ndenge yaka so totieli na système totiela na poste so totie il faut bapeser yango ne bapese souvent kir oyo ya mutu mpo eyela ye ezalaka mingi de 3 à 5 kilos siko nde wana nde poste tarif ya poste ndenge ezali nde kisi ekomeli yo. Très bien, merci beaucoup. Alors toujours continuer malembe bandeko belé bakufa à cause de l'ignorance. Bo bebisa ba mbongo belé na bakisa mindele bozo bika pete. Na complexe. Vie goza bozo mona nenga lobaki moko atamoli ba mboka tout ya monde mais azonga mboka na ye pona mayelo nzamba pesi a bénéficier na bana mboka. Mais peut-être le gouvernement na biso ba ko rêver bo tia confiance na bato mosusu. Ndeko ba kiso bozo mono eza ba vrai. Biso moko to melaka ngo. Donc deux doigts comme un témoin vivant et bah qui y a vieux goza ko hésiter de ce goza wapi yaka sumba ba kisi alors toi qui ne peut pas clôturer parce que même André Njeka réalisateur nanga ce qui moi vidéo ali Raf Ngin de États-Unis à Bouga na raté ils a ba vrai kisi ndinga au sakanate vieux goza au sein musa munene pour nous sauver minimum ba di campo esa boye po na ko sauve milimo abatu nga ana zaboye po naza mutu oyo nzambe apona apesa mosala oyo ezala profit na lulendo na organisation na botongwani ya Congo na Afrique mobimba ekota na classement ya ba pays développés, continent développé, la Europe, Amérique, Asie. Biso en Afrique, tout ça qu'on a sous-développé. Mais Makambonga na yebi, on a koko sada. Ce qui l'État soutenir nga, à protéger, il faut pas protéger nga. Sinon, comme on n'a pas quoi qu'on peut manga de quoi qu'on se calme. N'a pas ennemi, tout bateau, il n'y a pas continent monsieur. Mais les Américains vont soutenir, ils ont banque ça va péter. Les Américains vont protéger eux. Les Américains, yango ngana ko delela ke gouvernement na biso a protéger nga. Pour les Américains batala ka babaluka njalo. Basa sala boye mbele pe au monde babaluka linga babominga. Pour makambo oyo tikali esale matin Congo azalaka toujours sous-développé. Congo tondani na biloko nyonso nzambe atiela biso kati tolelaka yango te tozwaka nango profite toza vivre toujours sous-développé na pasi mpe kaka nga nalingi Congo Afrique mobimba ekoma continent bien développé continent ya cadre ya grande puissance nayebi makambo tokokosala awa na Congo soki tosangani na ba peuple na ba autorité tokosala makambo oyo kokotisa Congo na classement ya ba pays développé ou bien continent développé ekokotisa mpe biso na grande puissance basa boye baaméricain basa ba première puissance kasi biso na baaméricain lokola basa welanga mais bazala makambo bayebi ke biso awa soki badesashe nga après biso tokozala contre na bango tokozala makambo oyo kobotola ki première puissance na bango. Alors mais vie goza motuna suka coronavirus yo pona o so moto ayena ngoto moto azana maladie wana ozana ba kisi o soko pesier abiki pe mbala moko eza question na nga suka kisi ndenge tokozala yango moto azana corona
aye topesi ye vaccin vaccin mpo ye asalaka recherche adukaka nzoto mobimba esika akuti microbe abundisi esika akuti malade abundisi apres nsima nango akoneutralize microbe wana microbe akonora eza kozala na poumon ozoyo sikoyo microbe wana yango wana ozoyoka ke kozala pembeni te na moto aza na maladi wana ekokontamine po ntango tobenzaka mopepe ya libanda ezalaka na elema mibale oxygène na acelaire bo siko soki eke kosangana na mopepe oyo ya naturele ya nzoto na yo ntango okobimisa apres nde ntango microbe oyo wana euti na chose na poumon après ebimi yango wana eza kokontamine bato donc bato baya pembeni na yo bahésite te baya à travers vaccin na bakisi mosusu bakobika na bango bien po déjà bato ntina na amerike baza tunanga balobi vie koza mais ndenge nini lokola kono ekoti na congo est-ce que yo oza kipe makambo yango mpo ya kobikisa baninga to oza kipe na yo te nga lobi te foti na nga te faute ezali gouvernement ezali gouvernement azalaka relais na bapeuple lukumu ya bakonzi makambo bapeuple epesa kosala yango wana bakanisa yo pe voilà sikoyo soki bakonzi basangani na nga kisi oyo ya maladi oyo nasi nasali proposition nyonso ezali déjà vaccin oyo ekwatake kolona après savon zolongola na batage tina bacicatrice savon voilà savon wana makambo ezali soki obandi kosukulana nango ata oza na rhumatisme akosilisa yango ata oza na microbe na chose na mixisa na makila akosilisa yango ata oza na maladi ya mpese akosilisa yango ata oza na maladi ya makwanza akosilisa yango ata oza na lepre akosilisa yango ata oza na maladi ya ntuntu akosilisa yango apres nsima nango nde makambo eza nananiba sikoyo nde gouvernement iye mutu aza kopesa retard tozwa lokumu mpona makambo ya maladi oyo tokanisi bayoki déjà bakoya kosoutenir yo alors tokomi na suka secrétaire numéro ya contact oyo bato baa na posa kobenga bino bajoindre bino bakozwa bino ndeni numéro ya contact eza facile so babengi biso na plus 243 81 027 56 23 bakozwa biso bandela plus 243 81 027 56 23 bakozwa biso. Merci beaucoup nakanisi ya Vegoza merci na yo mais bayebi sanga babi ozana ba yo okokisi mbula combien nga na sapo na botama na 1932 le 29 décembre na 22 heures ya butu na Mbanta Nsundi Nord na inkisi Kisanga olongwa na Kisasa kozala na kotambula kana prince okomi na Kisanga na inkisi nde esika okozwa bifurcation na nzela ezikendeke na zongo mais eloko bato baomona nini yo babi banjazi baolanda yo ebele ntongo ozalaki jeune vieux goza banjazi ozalaki yanke mpe akala yo bato bayebi yo ntango wana bazali obenganga nzete ya basi ya solo wana bazolanda yo kolanda makambo ezalaki ata garso bavie aliza kolinga mwana mwasi asasala jesu aye kolandanga mpona kende kolempolela ye nzazi wana yasolo wana yaso naza kokosa te ngakosaka te nasala kosa donc banjazi ebele yo vieux gozo ozalaki somo ozalaki tireur d'élite wana banzazi balelanga ti mwaye te mais sikoyo ozalaka na bango ati lelo te sikoyo nakoma moto ya makambo minene mais okabelanga banjazi ndambo okolemba bango okabelanga misato kaka bande okende obomama na se ya meta po banzazi baza koya koturpire yo wana opesanga bakisi soki nalembi mwa moke bopesinga kisi moko
Ok, c'est force masculine. Mais la vitamine. Ben vitamine. Bata moi kala on ba yanki on ozaka nango kala. Izala kaka. Ah wananga na tikama kama. Ataka mi balé. Po oyibi balangi belé hein. Ah nani naki anglais babenga kambote good morning awaru bon naki allemand babenga guten tag ça dit bonjour guten abend bonsoir good tag bonne nuit. OK. Bon naki portugais babenga nani bon dia está bem muito obrigado. Et bon, on se trouve qu'il y a un qui est là, on a un Congo, on a Kinshasa, on a un massa, on a un Kala. Viego, so bossani. Ah, non, tangu banani ba viego, nan bananyo, de vie dangwa. Ah, vie dangwa pasala ki banani nyoso wana nga presa. Tangu nga natala ki garso. Kisasa, ezala ki kaka, kuna na chose na ville, na Kalina, on va komisa Gombe. Après, na cité, na Citas. Na Bruxelles, après na Kitambo. Bambinza wana kutunenwe tonga miti. Tokobeta lisolo na ngoto tokoyamba la sima. Ata awa ni otesala ki esamba. Alors to suki salelo, pesa kaka njazi na moko ya kala mbote. Ata mi balega. Nzazi moko kutu Nzazi yo. Mtangu na kogi jeune boy papa famille bayambi nganzazi siko nzazi wana makamunyoso tu doti tu makamunyoso salami menga orkedo eloko ezala kosala ngabo naye kodesa. Ah donc okimaka ye nakimi nanga kasi sikoyo mutu moka yake na poso elekate bon akutana kina nzati wako alolika nzati na dingai kopanda tokutani na yeme tesolo kimakambo na yo aluva atekirata sikoyo alolika peta yembo akulanda otiawa akulanda yo alinga yo kotalanga kombone bike son mari apesi moi mbote c'est pas possible. Merci beaucoup. Je pense que tout c'est tout se détendre, mais c'est un savant congolais. Tu es belé à cause il y a orgueil, ignorance, na complexe. C'est-à-dire que maladie belé avant l'âge, ils à cause de l'ignorance. Monto bozo mon on a un monument pour l'amboka na biso. On va pas attendre demain pour que toi ou le bakasa qui s'inventer. Ils attendent le gouvernement na biso, ba congolais tout partout puisque besoin na 4 coins du monde pour soutenir papa. C'est un monument. Bakisho bozo monezo bi qui s'allie c'est quitté. Peut-être au bébé c'est ba mbongo belé na ressemble baki sa cher au bi kapété. Mais bakisho nengeza bo bi na filé parce que biso mondo to boto melango. Donc so moninga moi matin maman nini ya pour to melara bakisho. Ils a coup direct. Donc ba maladie à lobi so ko bela yango ko buka na te bimisa mbongo somba. Je pense que il faut ça la bien ma casse koleka. To comme na suka, merci beaucoup à mon équipe. André Ndjik on a tête l'équipe ma fumbi. Hein, directeur technique. Oya mikitisa na ya 25 pe masolo na nenga mukete. C'est dit bakamana Raf Ngino na Congo Promo aux États-Unis, na Dallas. Si tu as un moko et pas Raf Ngino na Congo Promo. Moi c'est Homos la noblesse. Numéro est affiché. WhatsApp, ou na Facebook, Homos la noblesse. La noblesse en Nemo. Nous avons pour la bino tout. Merci beaucoup. Tout le prochainement. Koffi Olomide, l'homme de 37 ans de succès, le Dobolo King, encore et toujours.